Manteka e manteka e manteka e manteka lufu e manteka moto ya mbongo de omona yango manteka moto ya mbongo so omoni yango mona pena kaka manteka mosusu ntango otala yango omona yango kaka lokola mayonnaise omoni wana sikoyo manteka moto ya mbongo bo manteka babola e lokola wese pardon mbadi manteka moto ya, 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 ya babola lokola wese ntango omona yango omona na nkele omona yango nkele lokola wese e pardon omoni kolinga no te eza na mibali mosusu eh. Mama conseil moko na opesa eza na mibali mosusu ntango olinga yo aolanda yo kaka mpona kitoko no te aolanda yo kaka na ndenge oza te mama aolanda yo kaka mpo asubela yo ntango omona asubeli yo apratike omona mito mosusu bazalaka bomona ntango aolanda yo kosubela yo alinga asubela yo wana akoyebisa yo nde eza boye tantine eh, je t'aime nalingi yo donc nasepeli na yo makasi aolanda yo kolanda ye te aolanda yo kaka mpo asubela yo manteka e manteka e yo nalobaki ngai tantine jorvi naye naye nde mpona kodevoile basecret na bango moto mosusu mobali mosusu omona olanda kaka mpo asala nini olanda kaka mpo akiti kaka caleçon ntango olanda kaka akiti kaka caleçon omona sikoyo ekomi kaka eh, problème ebele akoma omona lokola bisanza na nzela akoma okima akoma omona lokola bisanza na nzela bafille tozala mayele tozala mayele bana basi biso tozala mayele donc makambo mosusu tokipe yango te tobeta yango kaka kara omona eh, eza eza na mwa mobali mosusu wana ndoka mpo asubela yo donc ntango asubela mpo omona bongo akopesa mpe ata 2500 dollars, 3000 dollars. Ntango omona kaka ke eh, moto moko apropose nga kaka asubela ne kaka ngai apesa nga to 3000 dollars, est ce que oboya? Oboya te, mpo bafille ya lelo ebele baka complexe. Yango nga tantine Jorvi na ye naofinga bafille ya lelo ebele, mais eh, yaya, d'autre part moto mosusu atalaka 3000 dollars apa kozomba ata mwa ketch 3000 dollars wana mpe kose soulager 3000 dollars wana mpe donc eosalele makambo ebele. Atikani kaka basubela ye yango mona place basubela ngai naolinga kutu ta asumbela nga mposo na biso asumbeli nga mbongo ebakisama fois deux. Mposo asumbeli nga so ezalaki 3000 dollars, ekóma 6000 dollars. Naolinga asumbela nga te, mais asumbela nga kaka. Eza mpena bongo. Yango naye kopesa conseil, naopesa conseil mpa na bino basi. Biso basi tozala kaka mayele. Vie ya presse efutaka nango kaka te, vie ya presse efutaka te. Tozala kaka ya Nzambe. Nzambe ye moko ayebi nini oyo akobongisela biso. Omoni manteka e manteka e Zora Lumbemba oyoka eh, batelaka Eliane malamu, batelaka Eliane malamu. Oyo eza maloba ya tantine Jorve, tantine Jorve leki ya Nada. Donc batelaka Eliane malamu, teyaka mwana malamu, azalaka bien. Ocomprendre, mokili oyo osi ebebi nango. Omona mokili ebeba nango deya kala, mokili oyo ebeba e nga kutu na olinga te o soki babenga tantine Jorvi eh, tu sais que je t'aime, yaka na oloba elongwa lokuta moyibi ndoki olingaka osubela ngai. Ngai alingaka basubela ngai te, ngai alingaka basumbela ngai mpo so osumbeli ngai opesaka mbongo ebele. Omoni eh, tozalaka mayele. Merci, bisous na bino nyonso to bafane na ngai. Nabosani te bosabone na chaîne na nga Africture, bomona biloko ya bien. So bokoti na kati ya Africture nde bodécouvrir biloko ya bien ya danger. Taka ngai tontine Jorve. Donc kini ya sika eye, mokili mpe ya sika eye, tolembi mpe bato ya kala te, tokonsome mpe no bato ya sika. Donc tantine Jorve en personne, nalela bino ya trop. Babisous place bozali, bozwaka temps mpe ya kolandaka ngai mpo makambo ya sika eza ebele. Basoutien bokota Rodrigue Mbungu, Rodrigue Mbungu, le fils du gouverneur, le big manager. Bato lokola batete ndai maboko bonke, tete ndai maboko banke ya bato ya mbongo nde ezalaka bien. Ya bato lokola batete ndai maboko banke, ya bato lokola bazoris Zora Lumbemba le jeune, ya bato lokola baRodrigue Mbungu, donc ya bango ezalaka bien. Ya bango so ebimi, omona yango kaka e omona yango ebimisaka solo ya frite, ebimisaka solo ya bien, ebimisaka solo ya climatiseur yaya. Mais oyo ya babola ebimisaka solo ya wc e mbadi. Nasuki na kaka wana. Merci mingi na bino.